Hello la famille, shalom. Na yenga grâce à votre vie na lesa bino bilé ya kitoko mboto moto moko ya otie na pondu otie na ngaingai olambie bouillon otie na mosaka nzombo azano kokotia mosaka na ngaingai ozano zana monguso ayi a venir otie na pondu okolia kitoko bino mo boyebiti monguso vene ici tie na pondu liai donc mboto azali ya moto moko Nzombo peye yo ya ya. Eze la ka yo. Ti mwa nzombo nonga inga imosaka. Ozi solo na yo. Zo mboto na yo sali. Ya ya na ye. Liloka na ipona liesa libumu na yo. Libumu na yo. Elia bilo kwa kitoko. Muno kono tango yeko tambisa kitoko. Zo ke lengi. Che grace favor TV. Kitoko makase. Antuka bande konanga. Nzamba pambola bino. Bambisi yeye. Benganga na 00336529745 06 na bata France 52 90 79 45 okolia kitoko ngamoro nazana mama loboko yaka biloko na biso biso batolinga kolamba kolia kitoko okolia bien chez grâce à votre TV nazo zela kaka yo benganga inaza disponible na ko livrer partout et c'est kayo okolinga okozwambisi na yo que Dieu vous bénisse abondamment tout va bien avec Jésus-Christ au côté na 17 chemin divine na prière na biso mata toujours na prière.